Bordeaux, Mpia, Mpiaka. Lyon, Mpia, Mpiaka. Bordeaux, Mpia, Mpiaka. Atondisi. Lyon, Mpia, Mpiaka. Allez, kata barido kata. Kata barido kata. Ah! Kata barido kata. Musique est komi yabarido. Ah! Nazomi tune, est-ce que Rochero Taboulei? Tangwa betaka bandule wana. Achaka rido? Ah! Pepe kale yampanya, est-ce que achaka rido? Tala batata mikolo oyo, batata mibimba oyo. Ah! Batata oyo, basangani pona koluka kaka bakwe isaferi. Navie oyo abima depite na ndemba. Bana ndemba, botala muto bino bozo pesa confiance. Botala ba muto bino bozo pesa confiance. Ozomo na ete, hamemi moniere, tina concert. Ah, salir biso. Ozomo na ba ventire, vous blaquez avec les gens, grand frère la tortille, ba mema makamune nguanate. Ozomo sa na ete, yoza depite, oza excellence. Excellence aza moutou honneur. Excellence aza moutou lokoumou. Mais, excellence aza moutou batou nyonso. Depite aza moutou batou nyonso. Yo tata moukolo, o komano moutou ba parti pri. Tala batou oyo, baso tamo le namo konza ba wangila. Tala popol moupasou la, envorie, neng aza kou encourage bitumba. Tala neng ba yaya baso bunda. Tresi, mbelenga, pro, balancé. T'as la journaliste Oyo. Est-ce que open ça journaliste toi ça gaba qui zengi ya République? Ah! De konanga yi. Et ça sonne c'est la honte. Musique te ba ke ça ba guerre loyale. Ba ninga ba ndeko na ba congolais. Ba zo bunda pona ba guerre musicale ba komisango ya nzoto. Yo tant que journaliste bien éduqué aux awana. Faut pe ki sabango. Faut yebi sabango pas comme ça. Je suis docteur Pichutonele, pharmacien de formation. Je suis formé à l'université de Kinshasa, à la faculté de pharmacie. Et puis je fais d'autres masters en transformation des agro-ressources à l'université Marie Ngouabi et au Canada en préparation de cosmétiques thérapeutiques naturelles. Collagène pour le traitement de taches, tampons, vergetures, rides et poches. Dissu réparateur pour le traitement des acnés, de points noirs et pour régénérer votre peau. Utilisez toute la gamme, le sérum, le savon et gel douche. Dissu cheveux pour le traitement de cheveux abîmés. Utilisez l'huile et son shampoing. Ongengi. Avec Dissu. Restaurant Paradis Secret, restaurant aux spécialités africaines, en pleine région parisienne, chez Chiquito Papa Paradis, au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie, 77 380 à Comble-la-Ville. Ici c'est la compétence, on vous laisse aux médias. Toujours. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, tabac, brochette, ngoula. Tout ça, modèle Yambo Cannabiso. Chez Chiquito, au restaurant Paradis Secret. Le secret du paradis. Avec accompagnement de manioc, chikwang, banane plantain, du riz, etc., etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Comble-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité, venez chez Chiquito. Anniversaire, baptême, surprise partie et autres occasions festives. Rendez-vous chez Chiquito, au secret du paradis ou paradis secret. Votre réservation au 09 50 01 85 90 ou au 06 52 81 93 93. Restaurant Paradis Secret chez Chiquito Papa Paradis. C'est vraiment paradisiaque.
Mathieu Bonsier, mesdames et messieurs, face à Daddy Lité Akanda, un contre tous, Moutakana Nankolo, frappe Nale, frappe Naretou, la voix autorisée de tous les Gaulois et Gauloises du monde entier. Il s'appelle Goldberg de YouTube, Daddy Moutakana Nankolo, Lité Akanda, Daddy Gola, Oye ba Gaulois na ba Gauloise balingaka, Lelo Aeko Solana, Mathieu Bonsier, na émission PC la plus plus na ebité Daddy Aeko Lobanini parce que na moni aza toujours na mode rideau na mode dra yako finika. Est-ce que suspension est sili to silité? On va parler avec lui et puis to rosolo la dossier Ferregola to moni rotana e betami chaque club e betami awa to komi kozela Ferregola robeta na stade Tata Raphaël. Fali Poupa aussi a joué Bordeaux-Lyon. Tozo Zela Badat. Na stade des martyrs. Double stade des martyrs. Bande Kobiso. Tozala ka au milieu du village. Tozala Moussala. Otorosala. Et puis, Nazaki Toko. Parce que je suis là pour tous les artistes et musiciens congolais. Héritier Watanabe. Lui aussi va jouer à la salle. La scène musicale. Na Paris le 21 septembre na mboka na biso oyo héritier Watanabe azo kende ko défendre Congo République na biso le 21 septembre na la scène musicale na Paris na sengi na ba spiritas bande ko nyoso balingaka la bonne musique. Rendez-vous c'est avec héritier Watanabe na Paris Toto Ndaibele Fabregas Maestro aussi. Le 1er, le 31 août, à Robeta, na Casino de Paris. Daddy Oyo, trésor 1000 Jenda Lingaka, na André Mekato, de Djobou, André Mekato. André Mekato. André Mekato de Djobou. Ouais. Daddy Oyo, Edgar Bukanga Lingaka, German. Kobosa na Yannick Ekini à Terre en Box. Daddy Oyo Ergar Bukanga Alinga Kajarman Nakachalman Esika Batala Kabiso Daddy Oyo Yannike Kinia Romox Alingaka. T'as la situation actuelle ya Daddy Trésor Mouchi Fondation Mouchi Wanesika Nazwaga Salaire. Ah! Regardez Daddy Lité Akanda Hakim Saloum Lenema Congolais Mama Jackie Kawele Nakata Belgique, restaurant Kawele, chez Mama Jacquina, Anna Luboloko, ferme la semence. Anne Escli, visitez mesdames et messieurs, l'homme de Snoop Dogg, voilà. Le Kiaya et Mamila Palace, vraiment. Ndeko, il y a Eric Mila Béton, Gianni Mila, Jordi Mila, Emma Ponda, de la Boss, regardez Daddy. Daddy Mbote na yo. Voilà Mbote Mathieu Bonsier émission PCLA plus plus. Je suis toujours dans le monde drapeau. Ah! Drapelé. Nazaka ka toujours na titi dia bofini ki parce que balobaki nanga balobi ete na ba domaine ya be mission tomona elongi na yete. Yazala kaka couverture Azala toujours yako finika. Ngai pete ke mwana na moto. Bisika na zo vanda. Batu bazo benga ngai. Ba actualité belé. Na lobi ete na okanga mato ite na okanga mote mate. Ifo na loba. Ah! Bordeaux. Mpia. Mpiaka. Lyon. Mpia. Mpiaka. Bordeaux. Mpia. Mpiaka. Atondisi. Lyon. Mpia. Mpiaka. Ale kata barido kata. Kata barido kata. Ah! Kata barido kata. Musique komi ya barido. Ah! Nazomi tune, est-ce que Rochero Tabulei tangwa betaka bandule wana? Achaka rido? Ah! Pepe kale yampanya, est-ce que achaka rido? Pepe papa Wemba achaka rido? Le grand ninja Madilu system achaka rido? E bongo Ferregola. Achaka rido, Bagoloa, félicitations. Mathieu Bonsier,
na banza ete émission oyo na kolobela makambo ebele na kati émission oyo ah oyibi ke boro ezo changa pema mukuse ah ah na komi oyo kalokola azme nge banangai kufa kakati hey. Bon mati oyo ze émission pesela please please Mathieu Bonché na pesi ba congolais bandeko na ngai ba imboka ba kolanda ngai partout bisika biswa mibino ngande kona bino Goldberg de YouTube mutakala na nkolo un contre tous na pesi bino ba mbote bisika biswa mibino ya wenzambe tata apambola bino je vous aime beaucoup batu bazo mituna muto apesa kabiso ba information bien esa dadilité ya kanda dadi tokozwa ba information te ngai pe lokwa na linga kabino na ye ko informer bino pe ko pesa bino ba information ko landisa ma actualité nyonso ezo le kanamboka na présenter ba mes condoléances na ba famille nyonso o bosu ba matanga zambe tata o azay le un bon consolateur le vrai consolateur a consoler bino et na souhaiter ba bonne guérison à tous les congolais o baza maladi pe na bwa ki ba bon courage na bande konanga ya est ya wenzambe tata apambola bino batoto akade batoto a Goma Masisi Uvira Butembo Uturi Mungu akubariki nzambe tata azala na bino apesa bino makasi ba courage belé parce que ba congolais ba kobenga nga partout bazolela pasi nzala Mignocoli et Makasi. Moi, je suis défenseur de tous les Congolais. Ah! À part nenga na zalaka mingi na musique nenga ermongo bat babenga ngai. Ah! Lité ya tunasi. Ah! Ah! Ermongo bat mususu. Lité ya kalambai. Mm. Ermongo bat mususu. Lité ya de la foi. Ah! Ermongo bat baso bakisa. Lité ya gola. Na irita kaba kombu wana parapori ya musala po batumisubwa benga ape lite ya matie. Ah! Setadi, benga ngayi kola nisa ma kolaborasyon oto zanga na yo okweko sangisela biso bakombo epesi kitoko. Matie Bonché, yo kabiloko siko na ningina lobela na tumba zamba. Mm. Na lingi siko na tumba zamba. Nazo beta 1500 bordir. Ah! Nazo tuta ba bordir en des autres. Ndeko na ngayi to sala be mission eza na valeur makasi na moni akomi trop concentré na bato a théâtre mutu na yo nani Tracy Melenga pro akomi trop théâtral sala chaîne oyo eza chaîne moko ekozala trop théâtralité sala très très attention éviter chaîne oyo Eza la trop théâtrale. Tika bataba théâtre, basa la bilo kona bango kuna. Félicitations à notre frère Hans Luzolo na spectacle na yo. Osali spectacle moko incomparable. Nani wana? Hans Luzolo. En tout cas, félicitations pour le travail Hans Luzolo. Nego comprendre ete, bana oyo ba comédien o ba wangila ba memaki ba leki na biso ba deloin ba leki na biso ba masobe ba leki na biso oyo ba bano ba mobikisi ba leki na biso ba ida bano ya pembe sina yiko comprendre que eloko bozo luka bo konkeli bo konkori bo konkerir ba esimba kate tala siko biloko anse le zolo asali. Félicitations notre frère, que le bon Dieu te bénisse. Ou me la toujours na comédie na yo, malgré au manque nga mingi na vie. Mais Nathalie ba manquement te Nathalie ba faire ya malamu oyo sali. Batu ba bengi nga daddy, daddy, tala kune yindi, e yindi, ndeko na ye mwasi, na mobali na ye, Jimmy Bella ou le bossi. Ezo simbate ngwaku ngwaku bitumbekei ezongi ah internet TikTok e yindi bande konanga yi bokoti sanga na ba debate bolingwa nde konanga mwasi na mobile na ye esika balingana ki etalinga yi esika ah! Ndeki ba bolingo na bango ça me concerne pas talaka nonga ta awa na ndenga awa kamera yoko est-ce que na mona na pe na mona na de nde konanga yi
Jimmy Belaou aza boss oyo nazo konté na ye parce que atonga ndaku na changu. Ah, respect d'abord, changu c'est ma mère, changu c'est ma maison. Jimmy Belaou appelle ça changu valeur. Belaou appelle ça changu valeur. Est-ce que bino bato bozo swana na Jimmy Belaou? Bozana banda kuna changu. Ah, bozana banda kuna changu. Félicitations à notre ex beau-frère Jimmy Belaou. C'est un patron. Patron. Biswana mususu eza biswana ote kaka fobo zela dadi akota. Na boyi na pete ba contact na ngai. Wemba papa wemba sa yembe la biso. Libala ta ekufi bonde koboti kaliye. Ndeko nanga mwasi karini mokonzi bakaboni na Jimmy Belaou. Mengana Jimmy Belaou. Toka bwana te libala ekufi bonde koboti kali. Azali bo frère oya botela ngai. Mwana nkasi. Arieta. Voilà. Et puis batu botika kokota makamba libala batu. Bikota ya kota. Jimmy Belaou. Ngai yo tela bikota kota ninge sukeli ngai. Ah! Na komi mufinika badra. Kuna bazoka ta badra anga pe na ofinika badra. Bo tokota sikona mama na likambo. Avant tokota. Merci na aimé Ponda dollar boss. Merci na Pipo Nzenga Mbongo Akisi. Merci na Patrick de Panama, papa. Boyimbo, papa na Chaina, kuna na Paris. Mm. Merci na Yunish, Banze, la fleur du jour, femme intelligente, maman na Esome, Banje et Kanje. Et Kanje. Félicitations à notre sœur Yunish Banze, boutique amunene na Aloste, akolesa, akomelisa. Batunyo so bazane sengo makasi nenge bazolia pe bazomela bazosala ba western ne ba monnaie crème baria grâce à madame Yunish Banze la fleur du jour. Merci à maître Serge Mundu espoir abana changu notre maître. Merci à maître Dolly Mwanza. Maître Dolly Mwanza. Maître Dolly Mwanza. Merci. Trouble moko ekoti na minute ona mboka. Ah! Ona ko popolela ngo penza batu bibe sutu na eglise. Na ko beta batololengo na popolio na nyatio. Na ko isio okota to hôpital. E bale kauki. Voilà. Mathieu Bonche na ningisko na pesa matière. Tokei. Bisu na Kinshasa tozalaki na dedat. Bango pe na poto bazalaki pe na dedat. Mena kotala. Badati oye pesi soni. Badati oyo ba kongole ba leli. Ba comprendre te ba lobi oye za mutwa ndenge nini. Abete la kibiso 40 000 place. Ba tuta kitolo ba beti ple. Tangu na ibi sa kibino ete. Eza 40 000 place ya bitoto. Asangani na ba mizisye ya poto. Badaju. Ba iro asangani na bana wana azwi ba fan club na bango ye moko sur 40 000 personnes ba fan ne ba yiki kaka 5% ya pamba. Ah, ba yiki kaka 5% ya pamba. Ale sikoyo tolobi sikoyo totale yena ba sala mikie totali na Lyon piaka totali na Bordeaux piaka tous les deux concerts piaka. Félicitations à notre papa Hervé Ferregola. Papa, félicitations. Abetaki le 13 juillet Oyo. Na Rotana Hotel. Ezala ki VIP. Plein à craquer. Ah! Concert non critique. Tout fait, tout flamme. Ba golo ba sepeli makasi. Et si ki wanate. Lobby ezala ki dimanche. Na Char Club. Concert sans critique. VIP très propre. Mais vous comprenez que faire goal a même mis ma dimension moussousou. Faire goal a comme ça la publicité na dimension moussousou. Nde konangai na te ya kayoboye. Lolendo ebo misaka. Lolendo e silisaka. Moussala otozo sala. Mais vous comprenez que bazo baba kote libiso ebele na kati ya musala oyo. Mm. Mathieu kolala ngai te pardon de konangai. La musa emission o eze emission valeur, eze emission na yo.
Soki yo kanisaka to yaka ko sale mission mission ko makayangai e ko makayangai te na ba droit d'auteur e mission oese yo. Soki ko kanga fo makanga gande yo. Ah yo no zo lobi sangamaka. Omoni te o eleki na RTNC tang ba bengi simo po ba bengi sa kena nan. Na journaliste mais ngai lo kwa ba monela ngai ba nde ko ngai emission ezalaka ya yo fo motivation. Poso ko kanga to kanga ma demba la moko esa kitoko. Mathieu Boucher. Tracy Melenga balancé na nou photo oyo. Ah! Tala ba tata mikolo oyo, ba tata mibimba oyo. Ah! Ba tata oyo ba sangani pona ko luka kaka ba ko isa ferre. Na vie oyo abima député na ndemba. Ba na ndemba botela muto bino bozo pesa confiance. Botela ba muto bino bozo pesa confiance. Ozo mona ete hamemi moniere tina concert. Ah! Salir biso. Ozo mona ba ventire vous blaquer avec les gens grand frère la torture ba mema makamune ngwanate. Ozo bosa na ete yoza député oza excellence. Excellence aza muto honneur. Excellence aza muto lokumu. Mais excellence aza muto batu nyonso. Député aza muto batu nyonso. Yo tata mukolo o komano muto ba parti pris. Tala batu oyo bazo tambola na mokonta ba wangila. Tala popol mupasula invorier nenga za ku encourager bitumba. Tala ninga ba ya bazo bunda Tracy Melenga pro balancé. Tala journaliste oyo. Est-ce que open ça journaliste toi ça ka ba kisengi ya République? Ah! Nde konanga yi. Et ça sonne c'est la honte. Musique o te ba ke ça ba guerre loyale. Ba ninga ba nde kono ba congolais. Bazo bunda pona ba guerre musicale ba komisango ya nzoto. Yo tant que journaliste bien éduqué o za wana. Faut pe ki sabango. Faut yebi sabango pas comme ça. Chez Djonga, restaurant spécialités africaines à la portée de tous. Un cadre attrayant vous accueille 7 jours sur 7. Au numéro 2, rue François Villon, 94 230, à Cachan, en pleine région parisienne. RRB, station Arcueil-Cachan. Pour déguster des mets délicieux, choix à la carte, Ntaba, Cabri, Brochette, Kamundele, Ngoulou, Madesu, Losonapundu, du poisson, du poulet mayo, Makayabu, Bitekuteku et j'en passe. Rendez-vous chez Djonga dans une ambiance musicale modèle Yambo Cannabiso. Chez Djonga, venez, venez, vous allez vivre du vrai. Chez Djonga, votre restaurant vous propose de vendre des plats divers à consommer sur place ou à emporter. Oyo Sukanama Solo. Commandez au 09 82 63 82 85, numéro fixe. Ou au 06 35 47 51 81, numéro WhatsApp. Votre restaurant chez Djonga. Même grand frère Nanga, Emma, Mila, Palace. A ce point, il y a un acte en côté. Et puis, c'est Sonny Makasi, les grands journalistes à Zawana. Oyambaga pe mokonte ba wangila mokoti nona buzoba bande kona biso ba congolais totika ko bunda pona ba musicien totika ba bagarre moko inutile to discuter na munoko parce que ezaka ka moko ya ba divertissement même ngane na sala ka c'est divers ah ça na kanda mutute ba wangila c'est notre frère biso to ya na ba internet oyo internet eza mama na business internet eza mama na commerce biso to salaka. Internet aux hommes ne sont pas comme la famille belle, ma maman est belle. Mais dans ce cas, moi, ba wangila, bon mimi qui m'aute ma mabe. Il s'agit à quoi boma mutu, boboma. Il s'agit à quoi tangisa makila, bo tangisa. N'est-ce popol mou pasou la zala kiwana. Aux hommes, on a qu'un de quoi n'est à golo, ma zo menace, aza yé moko. Mais bango baza est belle, bazo betende kona bango congolais, et popol mou pasou la, azo trouvango normal, azo le bape, botika bango, botika bango, botika bango. Non! Est-ce que bitumba eza na bakolo bitumba? Bitumba eza bato ba bunda ka bitumba pona mbongo. Mais bitumba ko bunda ngo kaka dale pamba bo oyo ko gagner le côté eza na sensité. Yango na zo bisa mokonza ba wangila
bongisa entourage na yo, entourage na yo comme que yo qui sont soni, entourage na yo comme entourage à salité, botala ka lokola garçon oyo popol mupasu la, grand garçon lokola ye mande fombali kitoko, moi si mobali ya grâce temo, tala ba ventir azo sala, azo sepela bande kona ye communauté zo bunda, ba telemi wana bazo tala. Yo ba salio. Yo robo. Ah! Na yebi saka ba yo robo. Oyebi muta pesanga ikombo ya Wangila révolté, c'est monsieur Yorobo. Lelo oyo kominani. Révoltada to volté. Ah! Révoltada to révolté. Tala Yorobo. Yo kanisa ki vise za fin du monde. Yorobo kanisa ki vise za fin du monde. Yorobo kanisa ki alekinga na mayele. Yorobo kanisa ki za excellent. Yorobo comme ko sale langa même ba live abimisanga na ze lo côté ala kisanga ke yende mutasale la ka mokonta ba wangila musala bien na ebi sa ki mokonta ba wangila c'est mental azaka na poma mutu un jour ko sosola bana nyoso so mona wana ba valdi ba aidor ba mombaya ba lokamba ezaka ba lo yenge ba zo sala. Et ça, quand balo yenge bazo sala, ba gagna gana bangwe lo kote na entourage ya mokote ba wangila. Papa, yo kanisi lelo oyo, fosa la pe na kombo pe batuba lingaka yote. O supe visa ngo ba pe siyo, bo apwe ko pe so visa, o la la panani, o wofanda panani. Ozo mona, biloko nyoso na vi, foko ye bako sosola. Lelo, moni denge suke li yorobo. Yorobo ye ko bimisa nyoso na television, Tracy Melenga pro balancer yorobo ngana sage monsieur bongo voilà ndeko nanga Mathieu Bonche na ko ebisa yo ete musalo ngana sala kana tv na lingaka ba black te même ici na zana ba suspension na koko bua ke la paix société mo bimba maladie ah na koko bua ke la bino pe na diminuer bino pe bon dimite kanga mutu na diminuer bino au moins na mboka oyo. Botu na sango na nge pa robino mundibu. Ti lelo na zo continue ko souffrir ye. Na lo baki esika na tie robino. Orobima difficilement. Mais famia robino na robino na domaine musicali. Ba amu na ngolo kwa ba black. Ngana ebi si bino. Ngana ebi si bino boye. Botia li kambo na mutu na bino. Ye robo. So luki ngana 6h. Na 7h na fongo liyo. Osate? Ah! Yo pardon, Robino Mundibu. Soko lukinga na 6h na 7h na fongolio. Soko lukinga na 8h na 9h na fongolio. Omoni ete bo komi ko sala ba challenge ya forme nyoso. Nzambo eboyi. Ah! Générique eboyi. Succès eboyi. Pona la Sabino ete ngana za muninga na binote. Robino na banda ko rappelo na mboka oyo. Mukolobo mankaka ngai yona Vincent Chilusi na ebisaka bino mibale makamu na bino ekende lisuli bosote wokuta na bapoma makasi ngana za mosali ya Nzambe parce que tangu yozo manke ngai Vincent Chilusi ola defendre ngai hatala kingana miso aboyi ko defendre ngai ngana za muninga na bino te ndeto sabo na minute oyo bochango na mutu na ebisaka Robino lokola bino bos ngibo sinyanga na Paolo Tudilu. Paolo Tudilu moni erreur oyo chaka Robino asa la sikse na mboko yo, ngana tala ye. Na ebi seki bino ngana go pakati sabatu bambangu na mboko yo. Uwe parti ya deni. Ah? Uwe parti ya deni. Uwe parti ya deni. Ya deni. Ngana ebi seki yo, ngana yebi YouTube ko leka yo. Bino mbo so tambo la na sama tambe na ngayi. Elengi wana na kimisi ya deni, na belisi profeti baraka mugisho mutu. Ah? Na kimisi ya deni Kongo. Nga mutu na kimisi ya deni Kongo. Nga na za n'importe kite. Nga na limu wakapena limu isagabatu. Nga na za demo demoniaki. Nengo mwona ganga ya wa. Omoni na kimisi ya deni. Na kimisi ya deni. Na limu isie na terren. Na ebi seki ya deni. Biloko zo sale ko suke lo mabe. Uwe parti ya deni. Na buwaki siye ngunda. Ah! Na buwaki siya deni le singunda. Ache li susu makono na Kinshasa awa. Nga na tiki television. Nenga kewana. Pli de 5 ans. Soka zongi Kinshasa. Nga na tiki makamu internet.
na bwaki si engunda. Mathieu Bonché, otali munoko soupute, munoko pamba. Oya koloba ko banana wendo ti lelo mutaleki tata no azate. Oba dance ninyoyo. Mon frère, kotana no studio obimisana no nzembu tope album batuba yoka. Ozo sala weza distraction. Nana muna ka papa no ya chaka ngondoti. Yobe ngondo na weza li. Kende na 7e rue sika bazoteka babuda ngondo kuna na societe wana. Sogi ya salami kendo zo ngondo na yo okanga na loketo. Botika ko blake na miziki. Faire go la papa et va comme si musique passe, musique comme un lengi, musique comme une souffrance, ba comme ko luka ba foxe ko yemba, tala tangu na lobaki makambo abana, na lobi boye bokoti ba wangila, menenge nini yozo présenter ba tata mikolo o esi ba sila ba bendo, ba sampayo, bana na yo moko présenter bangote, aye ko luka, apesa bango ba vocal, bana ba kokite, aye lobana ngo fabrikasie, oyebi ke bana no baza makasi te, pourquoi tikali bango bitumba. Oyebi ke bana baza makasi. Ne ko comprendre ndenga lobaka ezalaka groupe d'accompagnement batu wana nyoso bayaka ko accompagner ye yango wana pesa ka bango chancité. Mathieu Bonché na ko sugi saboyi. Wana za Goldberg à YouTube. Vous appelez na ba concert les trois. Yokate, yokana ploba, yokana loba. Na yebi sa ba goloise. Tola ki sa keto le ka bango ne belé. Liboso na biso etikali le 3 na le 4 août tata Raphaël. Le 3 na le 4 août tata Raphaël eza festi gola, eza festi liteya, eza festi Mathieu, eza festi ya ba congolais nyoso. Toya ebelé po na konsa binote faire gola za ya mukolo. Faire go la za champion. Na konsa yote faire o sepeli si ba kongomani nyonso. Oza makasi, oza mobali, oza elombe le tumba. Mathieu Bonché, message ona yek na pesa ba kongole. Yango wana. Merci beaucoup à Eric Bokanga. Rotala biso, Eric Bokanga, le grand jogo. Merci à toute l'église, la compassion. Na buko sabinote, bonzambe yelengi. Bonzambe yelengi. Les 18, na les 19, tous na terrain municipal ya Pascal, na Bekatef, église assemblée de Saint Koli, ba bengi sibiso, ba lobi ete bango pe bazane lokwa koloba, ba bimi libanda. Félicitations na papa na biso, pasteur Emmanuel Ntumba. Emmanuel Ntumba, papa nzamba pa mulayo le 18, na le 19. Tokozalawana. Le 27 juillet au stade de Martyr 4 pasteur Mike Kalambai abengi sibiso toya ebele pona mabota na biso pona lokumu na Nzambe le 27 juillet avec le pasteur na le 21 landaka neno pesa ba programme na ordre de konangai. Pourquoi zo ba métier? Oui ça métier te pourquoi zo ba métier le 20 na le 21 tokuta na esplanade ya palais du peuple à cause de la foi 9e édition bana na nzambe to bengi sibino ebele bo ya pona lokumu nkolo. Merci na tous les amis de l'ité ya kanda. Merci à tous les gaulois. Maître Mabende ba charge, maître animal mbata ya papi bunsi papa français maison qui t'aime c'est Pablo Kitambala. Merci à notre frère Dieu Makola. Merci. Merci aussi à l'artiste G-Wave. Oh ya gloire, G-Wave. Oh sali featuring na Awilo Longomba. Tozo pesa epe mabo. Artiste G-Wave. Artiste G-Wave. Yenenen. Oh ya sali featuring na Awilo Longomba. Mais félicitations à hier. G-Wave. Na mona ki le quoi ventiré mais asimba ki to quoi. Merci. Voilà, merci aussi à désormais, mesdames et messieurs, avec l'agence Danish Chando, le chinois congolais, et Zalokenda Shinte Bandeko, Tindambongo, sérieux, avec le boss Danish Chando, le chinois congolais, Balobi Fret Ariane, agence Makambutu, avec Danish Chando, le chinois congolais. Sérieux, et continue à ma solo à l'agence. Danish Chando a kangi ma solo.
Yo boy ke jatinin. Naba ki se liyo, vision, travel, la joie ki tenge. Félicitations, Osama Kasi papa. Vision, travel, la joie ki tenge. Félicitations à la joie qui tenge vision travel. Pour la moussala qui toko ou azo sa la congolais. Tika et nzambe a pambola ye a baksela ya mingi. Qui tout travel na Luanda, agence de voyage. Qui tout travel. Qui tout travel. Yé pas en a kata Luanda. Bana Luanda, boki mamba ou na qui tout travel. Merci beaucoup. Na tomboli maboro pour na sauveur de l'humanité. Ya Didi Kinoa ni plus de 46 ans. De métier Didi Kinoa ni le sauveur de l'humanité. Mon sponsor Mutalonga Bapa Yana procès. Didi Kinoa ni le seul Congolais. Oyakaba plus de 300 000 dollars. Merci pour tout. Ya Didi Kinoa ni Nabosanite. Ya Arsène Ilodi, tonton Dallas. Arsène Ilodi, très très fort. Et respect beaucoup. Nabandeko Toubata Larabiso. Merci à Savane Mwati, Yari Matushima. Et mesdames et messieurs, je vous rappelle, rendez-vous pour l'association Yabana Kimbatsek et tout avec le président de Gaulle Mata, de Gaulle Mata. Balobi, le 14, 9e mois, Tokuta na Tottenham, avec l'association Yabana Kimbatsek et avec notre président de Gaulle Mata, Kafu Mujola, Dani Mavungu, Sam Kunku, le nécessaire, Yame Kunku, Malela Delon de les champions. Le 14, 9e mois, na Tottenham de 17h à l'OP. Droit d'entrée, 20 livres sterling avec Yemoko, le président de Gaulle Mata. Merci à ma fan tout bâti à la ramate. Bon chez Arsène Toya, les jeunes millionnaires, Francis Mavipi, Yao Dilo Mapouya, Yao Jordi Samba, Yao bienvenue Vangasele. Merci à la boutique, exemple à suivre avec. Odilo Mapouya, Siru Willeri, na quoi y a venu de l'hôpital Toya na Tosomba. Et puis chaque dimanche, barbecue à Kafou et Sika, ma responsable Bayaka. Boutique exemple à suivre chez Odilo Mapouya. Kingston sonne le boss de Pilion. Boutique Fratamod, Dadi Lukombo. Mama Lisa Loboko. Y a papa Mémoire Moudimbo. Merci pour tout. Et respect à Mama Odette Tchubambe, femme d'affaires. Très très forte, sans oublier le PDG Paul Muntu, Beka Kinshasa, Beka Congo, merci pour tout. Bamataba Kita, Gilles Matoka, Congolais noble, Gilles Matoka, Congolais noble, très très forte. Et pourquoi pas la Gauloise Yvette Mbia Zanotti. On se retrouve la semaine prochaine, toujours avec Mathieu Boncher. Pourquoi pas votre émission PC la plus plus. Merci à André Mekato Nadjobou, André Mekato, Trésor Midjenda, Landela Mafer, Bama Tabakita, Yannick Akini, ya Rombox, Millionnaire 1, Millionnaire 2, Millionnaire 3, Yannick Akini, ya Toko Kende, Toko Kende, Toko Kende avec les millionnaires, Yannick Akini, ya Trésor Mouchi, Fondation Mouchi, Hakim Saloumou, l'Enema Congolais, Yannick Mawanika, Antitero. Merci à Arsène Mata, le véritable PDG, et Tobo Sanité Triske Makengo. À la prochaine, bye!